Nayebi so te ke RDC akoma lokola papa moko akwiti ayaka batiaki maboko na poche na bato nyonso. Nga nalingaka te nakutana na ministre wana, nazoloba verité. Soki ozokanga tanga bango nani? Natangi te. O ministre, député, nalingaka bino te. Naoyo bango clair, nga na vota président Kabila sans moto aconvaincre nga na 2006 na 2011 fils. Na vota, naoyo bango alongwa nde nazotémoigne. Na vote na esengoki, aza jeune lokola ye, makambo échange ndenge ebebela na kati ekamisaka nga, me na vote mpona na esengo. Yokanga na bato batanga te lokola babiso kopostule. Yango mpe tokenda, tozonga pasi, mutu nyonso akomi kaka kopostule, akomi na pasi afosa elanga campagne lingala na ye nano ndre moto abokungu ikela babilo bongi na tolotolo, okomi na niveau opostule te. Pasteur John maponami oyo, ngai mpe natii lokolo, oyi kotya lokolo se mpe ngai mpe nakoti na omeka. Soki oyoki lingala yango mabe, okatoka ye moko azobeta masolo ya zamba koma nde masolo ya seni. Ngai mpe natii lokolo, bato baleki ebele lokola liziba, me ngabi oyo akende kopesa kuna. Antuka Kongo ekomi nde Kongo, antuka mboka oyo natuni yo numéro combien? Sambo na mwambe na 90. Na vérité, ndenge naza awa, naye kotala makambo président Fatshi azosala, namoni ya moke misato. Conviction na ngai eyaka na ebele te na sini. Bayebaka joko na babi ebele te, mpasi ya kokata vrai joueur ye ye wana. Selon ngai, natalika batrace moke, alingi Kongo, aza na bitumba ebele. Merci fidèles chers internautes, nous sommes à Kinshasa sur KKG Culture Africa, chaîne éducative. Chaîne number one, chaîne numéro 1, oyo esepelaka bino basource information. Kaka nde nayebisaka bino ke soki bosabona na chaîne na biso, bokozala déçu te. Ba news ya bien, ba info réel na émission na bino oyo bolinga mpe oyo bopréféra, Tokundola Bosolo. Boyebi Tokundola Bosolo eyelaka bino baactualité vrai. Na plateau na biso ya mokolo ya lelo, toyambi bongo oyo moko apesaka biso mateya, oyo akonseyaka biso na nkombo ya Pasteur John Liteya Pete. Na ye nde tokodécortiquer baactualité oyo ezoleka na mboka na biso na mokolo mwa lelo. Tokosenga na oyo aza na derrière caméra, oyo nga abenga le seul caméraman oyo afilmaka film ya Jésus, fongola biso plateau na biso, invité na biso ya mokolo mwa lelo. C'est parti. Pasteur, bonjour. Bonjour, ma sœur. Boni santé? Très bien, très bien. Naomonaka yo tuna te. Très bien, santé vraiment, Nzambe aza bien. Boni situation ya mboka? Tokomi na batala biso ya baélection. Naloba yango clair mpe nazongelaka, makambo ya mboka etalaka nga te. Ah bon? Natalaka paro makambo na nga ndenge ezomema nga ti nanu nanuna. Donc nayebaki na Congolais mpo na Congolais oyo nyonso basalaka etali nga te. Part na nga nde namona clair makambo esi esimba, soki ozo comprendre. Merci beaucoup, pasteur. Po comprendre, nakotikala témoin kotalaka makambo ya bato te tant que yanga moko ezokende liboso te. Vraiment. Napesa vie na nga raison. Part oyo ya nga nde nakotya ngo ka Kongo ebeba ebonga etali ngai te. Problème na ngai, na se retrouve na ngo, nazomona clair. Clair. Oyebi ke na ntango bitumba eyaka, misusu babatamaka na lero, nde bamisusu bangi bangindaka. Voilà. Ere mpe malamu mosusu eyaka, misusu bakwei, misusu baleli. Ozo comprendre? Ekota. Ah, mokili yeba yango na badésordre nyonso tobanga kote, mosusu banginda. Nayebi série ya pillage, ere bamisusu balelaka, bakwei, misusu bazwaka chance ya kobonga. Mpo bapillaka ye, pasteur. Mama, nga mpe napillaka, me napillaka bafaux babo. Baba opillani, pasteur. Naboyaka kobeta mpo na mema mikumba pamba. Pasteur, betela biso na pardon. Opillani, opillani bango, balinga na piller bambongo na biloko na mema 10 carton, nakende otala boye ya bafeuille na bafeuille. Or mikolo yango pillage, classe ekufi, okotekela nani? Or bamama nguba mpe batekaka na nguba pe ya papier ya pembe te, eza loko ozotinda moto abongola motema seki. Pasteur, odombadi olokoteka mena carton. Omona nani ateka nguba na papier ya pembe makasi oka papier ya bapapier ya nsima, bapapier ya bana classe oyo bakomela? Bakomela, voilà. Nga so napillaki bapapier ya pembe pembe, 10 carton. Wani na duplicateur. Ama baduplicateur mpe oyo ya kala. So na raisonne, esala esanga mpasi. Ya solo. Eh, pasa siko suka na ondeni. Nakabela bana quartier, basala nango baexercice. C'est ça. Mais piège mpe eza susu epasoki pièce wapi Nzambe nango ozwa bomengo. Nalobi boye, omoni pays toza, yokanga mpenza très bien, pays toza eza pays moko, mama, yokanga à la lettre. Bato bayokaka, nayebaka te nafungola bango ni nini. Voilà. Tomesana na pema oyo topemaka, me nzela eutaka toyebaka te. C'est ça. Mopepe atuta biso banda bobebe tiki mokolo. Toyebaka ke mopepe ezoya na boye to na boye, mais direction kokanga mopepe ke lelo koya na direction ya gauche to droite, toyebana te. Namona mokomi mosusu azokende, mopepe ezotindika osi nsima, mokomi mosusu azokende, ezomema liboso. Tozanga bien. Boyeba ke toza bapaya biso moko na nzoto tokoli nango, toza nzoto nga nalata na mesana nango mpo eza ya nga, mais nayebaka yango te mpo ekoki kotrahir nga. Eza na l'heure mosusu akosenga, landanga bien. Naolanda, pasteur. Pourquoi conjoncture oyo elati yo sa yo oyeba? Namona moto azotekama, aza na mbongo na espèce te, mais marchandise efandi. Soki oyo afuti yo nyongo te, olobi akosi, abo abombi, or aboyi te. Mikolo yango espèce eza te, maza na chando. Même bamilliardaire abimaka patron mpo aleka mbongo, même comme ça akende na banki, bapesi ye te, eya teke alongwe na mbongo. Mbongo bakopesa mikolo yango eza te. Sikoyo makambo mosusu faut oyebaka peke, surtout tala, oyebi ngai nayebi te naloba nini. Eloko etelemisi babola, babimi zoba likolo kozanga koyeba période na nga na moment na l'heure. Voilà, période, moment, l'heure. Ocomprendre nga? Ok. Mwasi, mobali, eza na âge oyo bakotinda yo, na âge mosusu yo moko okomosamaka mosalo motema na yo. Olongwe mwana mama ya bino te, olongwe mwana papa te, bitindatinda kaka na bomwana, ye moko azotalaka ekoki, akomi mokolo. Yango nde baproblème, pasteur. Akomi apatinda ofa bondolo ndire mwana motu mosusu, mais mwana na ye mpo ayebi ke lere nangi natinda ye mpe asala makambo akosala po comprendre. Siko vie mpe ezalaka na l'heure moko, faut oyeba te l'heure oyo buzoba ekoki, nalongwa na makambo nasalaka te, mais napesa yango forme. Tosaka na bana mike, kibomwana esila. Oyo nyonso aleka na bomwana, soki akoki mokolo amonaka kibomwana asali te. Oyo mwana soki aza mwana moke, omemenaka ma mikolo akoboya, faut ezonga asaka na mabe na mabele. Oyeba ekota. Yango nazo koloba, yebaka limite ya makambo ozokende. Vie ya moto eza lokola classe, bakolakisa yo te, mais yo moko ozokola nango. Tobima bazoba mpo liboso bato baleka mayele, tokoka makambo na bango te, mais kote ngai nazalaka na kizoba na ngai, babetelanga mpe maboko, moto malonga yeyo. Efanda. Oyeba. Ekota. Nani zoba, nani mayele? Nani mayele? Point d'interrogation. Atangi, asisi classe, atie bana na désordre. Makasi. Apesi bango bakomba français, mama agere bango ebele anglais na muno bolola bima pamba. Soki otali etina te, elatela pantalon ye moko, ndela alati ya motu mosusu. Engagement mwasi na bana atanga te, mabombi bango malamu. Yango nde makambo, parce que bafrançais mpe eboma mboka na baanglais. Mama, nazopesa oyo batechnique de guerre, koyeba ke kokokisaka nyonso na ndenge oyo okanisi te. Kote ozomona fo kote malamu eba ebatami, nalobaka mpo na remarquer mokili oyo tokómi nango, kokielela ekomi lokola lisuma. Soki ozangi, balati yo buzoba nyonso, ndiri okomi mpaka bo bongo. Or eza période na temps. Mutuka kuta akendaka mbango, amoni embouteillage, mwa double eza te, andimi afanda na embouteillage ti lelo kosila, fungami ake ake. Ebongo moto ya mokili so akomi na période ya crise, botyolaka ye mpo na nini? Sikoyo mpona ekoma kaka so moto akomi na période, ekomi kaka okisi oko boye. Mama, nazopesa conseil, longwa na opinion koyokaka bato nyonso. Oyaka na mutu te, tokuta lokola bacamarade, tokendaka match ya RDC, tokoti stade mpo toya bacongolais, mais commune outi nayebi te. Zela bien, kota, tosepela, toza bacongolais varesi moko, mais mutu na mutu na commune na ye. Toya mokili, tokutana, Nzambe akolisa biso, mais ndenge oyela nayebi te. Kokota na makambo na ngai te soki makambo na ngai etuti yo te. Yango nde makambo. Makambo nini nanga napesa? Nakambo epesako. Yoka calcul oyo. Calcul epesa. Ngai nayambaka makambo te lokola gardien nakotiesa bipa pamba. Ayambaka te misu na baraka atika. Ya solo. Nazoyebisa yo, yani makambo mosusu nga moko faut nasala. Soki otindi nga na siliki. Ya solo. Nalamuka na ntongo, nakomba lopango sa batinda nga. Mosusu nalamuka, nafandi oyo, lamuka moto kokomba le lelo na siliki. Pourquoi botindi nga? Nayebi te soki ozokomprendre. Biloko nazoloba eza biloko oyo bato faut bayeba. Réussite mosusu ekoya lokola bayebi so na litoi, mais nzoka nde esprit etindi. Namona moto afandi ti abite tour, faut na voyage. Période nyonso afandaki sa voyage, nzela ezalaki mabe. Ere alamiki, esprit etindi ya voyage, nzoka nde elere makambo efungwami. Ere ya kokende, moto akosomba masango liboso ye, ntango kaka na Kisasa ngi angindi, yo koya koyoka sango, bato basi balobi lobi, ntango kokende, masango etuli. Yebaka tanale, nazopesa schéma. Vie eza calcul ya makanisi ozomona. Moto alongwaka na buzoba partir ya coup dur azomona. Voilà. Eya na makambo mosusu Nzambe ateyaka biso, okozala na famille malonga mais obimaka piaka. Makasi. Aloba yango clair. Makasi. Olata kombo ya famille mais pana mpo ozwa lipa kaka. Bato ya libanda bakanisi okolo ngindo ozokosa bango. Okay, na kati ya famille wana oza mpe mwana na bango mais mpo bapesa yo mindondo. Bato mosusu mpo me balia mbongo ya famille na bango ke yo mwana propre. Otala elongi ekokana mpo bakabela yo manka. Obima libanda okwa moyibi famille basangani réunion bacoli. Eh mwana biso toyebaka te abeba nabeba te naya mpa na bino boyedanga te. Or nga nakofanda te nazelaka bino bopia nga so motema elingi. Fo nabima nanda baninga kotala itiome naluka lipa. Nde omoni mpasi ebele baya. Olata makambo ya Nzambe oya na famille malonga me bakopesa te. Oya na destin ya Nzambe. Atinda na famille bata malonga me babeta yo kara. Yo nde ya yo bakolia yango makasi koleka bango bapesa yo. Ekota pasi. Calcul oyo napesaka. Pesa. Soki oza challenger yebaki nga mpo natya bi moto akokatela nga pasi aza te. Yo fo ozwa bai na défense. Osopi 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 ti na bi bango bayeka koyamba yo atye bi. A gagné. Nazolobela ba sérieux problème. Biloko wana ekwelaka na bapagano na basambeli. Yokanga koyaka na négativité tant que résultat ebimisi te. Longo matoi na moto abonga te amando opesa conseil. Jamais titulaire ayoka tola réserve. Soki ozalaki titulaire nde okota terrain ka kala. Nzambe batitulaire baza. Basala mpena mingi baza batitulaire te, mingi baza ba réserve. Opesa matoi na quartier na ba réserve. Ba réserve, donc matoi na ba réserve. Réserve abandi apesa conseil, coach ayoka ya matisa ye na terrain te. Soki ozo comprendre. Vraiment. O mateya mabe hein. Mateya mabe. 2023. Talaka otambolaka na nani? Kopi no esimbaka na na nani? Luka moto bokoyokana soki atindiki yo ekende. Tambolaka na bato obeteli bango lisolo esoki babi te kotika te ke kende. Challenger. Challenger o challenger. Mama. Keba na bato soki obimaki ntongo ozongi 16 otamboli lelo mingi nabonga te natambola te nakozwela wapi. Yango nde makambo. Oyokaka bato te. Mama na oloba na yo. Oyo eza ba devoir ya vie. Voilà. Okokomisi nyonso kaka basundolanga. Basundolanga balokanga balakelanga mabe. Kaka na voisin moko tolalaka na ye. Bandaka kofutela oyo bamire mata me likolo ezalaka nango vide. Sa ba plafond. Masolo na ye nyonso fo yo. Oyoka. Sola biloko nyonso kolamba na zolo na yo ye. Moto eza pa na yo. Nayoka prière ya mutu wana na butu même na sirika. Ya solo pasta. Nalobi te. Mabondelo eza kwa ofiki tata mwasi na bi na biso. Eh pasta. Mama na prière kosala. Asa prière ndeni. Nzambe nango moni moto luka nga na ya na mokili. Yo kana ebandela moto. Wana voisine na moto azosambela mbeli wana. Mama na aloba na yo. Parce que baninga na ye bakomi. Omoni hein, nga nakai nanga kosambela mpo nazala lese. Yo moko kami nanga na prier. Parce que makambo ekomeli nga. So tala baninga akomi kotanga bato nyonso ayebi bazuzu lipa. Or erreur eza na ye. Mama nazoloba erreur eza boye. Erreur ezalaka yokanga. Oyo nyonso omoni na 100 francs auti nango lola te. Voilà. Toyaki biso nyonso piaka. Ekoleli na etamboleli na chance na makambo. Chance nyonso eyela mutu nyonso te. Mais mutu to aza na part kozwa lipa. Obonga mususu yo moko kobomba ngo malembe malembe sa appui obandi obomba mati ekomi ebele. Obonga mususu du coup bakotala bayoki mawa bapesi mbala moko. Mususu mpe na bakopa ndo osala oteki oyo baloko baloko emati. Yokanga na opesa conseil. Soki oyebi oza na caractère ya moto bakokabelaka ete ye moko akobonga malembe malembe, memaka vi na prolongation. Équipe ezanga bataka bamemaka mati na tirobi mpo batante chance. Soki ozoyoka makambo ekota pasi efanda. Biso baoto wana bafamille ya manka namemaka vi na ngai na prolongation. Nazoyebaka likambo so nakoti na risque na kokwea na manka. Natika kolanda bamasa nako baomema ngai ba $50 sans. Soki eyindi moto akobimisa ngai na kasho aza te. Il faut nakendaka bakopo bakomona nga pamba nazwi 4000. Baseka nga me naza na liberté namema mbongo na prolongation. Nakozwa 4000 ale 2000 2000 na bo na bombi. Bofinga nga gaillard zéro. Souci ya kokaba me nakolasa mbongo. Soki napesi bino na kwei tika na bo na bomba. Sikoyo pala soki mama okaba eza te. Mama nazopesa conseil kolingaka to bimi na 4000 okabeli bato bakei na esengo yo olai na nzala naloba no polele bato okabelaka mokolo bamona oleli nzala eyabi kobatela te ah. alingaka kokaba mingi mabombaka mbongo te to kokabaka na lofu na lofundu oyo eza lere ya franc main hmm. nga moko nanu kolo nga na yina nga me nga moko nazolikela nga mbo mbongo koma na ke kope nasali si mwa na keti musape bimi libanda me nasomba ata lipapa te me nalukelaka nga mbo mbongo kolo nga boyi nga mateya yoyo makambo Eh, pasteur. O mateya te. Mateya. Kolo nga boyi ngai. Nazali na ceinture moko soki otali. Eh. Ekatana katana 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 katana. Nakoma soki nabendi ti nabendi makasi okoya kokata. Natisi epingle nakangi. Lokola crochet azobenda camion. Nalekisi likwa libumu malembe sino te motonga na soki etubi ondire to tonga. Epuis te azotambola kopemaka makasi te butu mutu apele bakofinafina yo opemaka ya kolembalemba mama yo kutana bakopo oyo okende so batio mbimbi kodame makasi te mpo soki otondi ekomi affection efongwami ecuba uti olongola penglo mema kupe lokola kikata yoka badega yo ozokutana bakura mama na bapesa conseil mpo nayebisa oke keba na moto omoni azokende motu mm. nyonso alingaka ye eh. eza nde makoki mikolo yango ekomi na temps mort mama koseka motu pamba nzoka nde mpa nzambe atie na repos bato misusu nzambe akotia bango bakashe osa bayeba likambo abimi inosa na quartier obolole oh, sero ozoba mwasi ozoba e mobali oyo mm. nzambe ayebi le pourquoi mm. solo aza libanda 6 mois akoda ye akoda ye eh. abendi ye na kasho akoti kasho akibololo babolole quartier mobi soka nde nzambe alexi temps mort soka azalaki libanda alingaka da ada ye conseil nazopesa mm. bakenda bapoto bapila biso nazalaka jaloux te eh. bazonga bakuta biso na kimobola nani eh. akufa awa mutu te bo comprendre tozalaka kaka toza mpe na basi toba tobala eh, bana mpe bazokola via mame mame me toza oyebake kowumela eleki kobonga me nzela nango pa pasi mama nalobaka polele hmm. nayina moto atamba na makambo moninga lokola oyaki na ye eh. mapasa kutu so babalani bakabwanaka mapasa ni bakokani elongi moko akufi moko amijambiki mpa moninga bake bakende nzela moko meme accident soki kame fini bino tandi nzela moko ateke bokufa nzela moko botanga etokei ye motu moto akobunga selo ndenge na ye bateya yo naloba elo polele ekota efanda pasta yeba yango eh. ennemi na yo yo eh, ya solo apesa conseil parce yango te kota olobi ennemi na yo yo ennemi na yo yo explike na batelespectateur balanda biso ennemi na yo elakisi nini makambo mosusu obeta lisolo na esengo otyelo hmm. moko danger na motambo voilà makambo mosusu omelaka bombe okokende omoni makambo mosusu bombela yo yo meuti na yo mm. nga makambo mosusu nasala nabombela nga ondele likama moto mosusu me nga moko na bomba fo kozala na secret ya pasta makambo mosusu namona soki obeti na famille bayokeli oyo ma bapekisi yo nzela yango ah. oh, eyaki na yo na dega premier tour po deuxième tour efunga mongi onginda beta masolo ya mobali ya pasi na famille bapekisa yo libala pamba eh? oyoki bafamille likolo ya difficulté mobali ya un mois ontiki osilika mpe trois mobali afu afungwama okende okutana mobali nini okolinga osuna ebandeli makasi lokola wana ah, mibali okokutana yango ya nsima kaka baesiko na bashikiti lokola babi babiso mama nazala no surban linga mobali bokemba na ye linga mobali bokemba na ye bashikito babiso bavante bana bakoma moko boye ah! bamashakado bashikito bavie wangongo baja Jean te Jean eza nango bakombo eh. naopesa bakombo ba surnom ah, bavie Sinatra ah, baventurier bavie wana ya solo abi baventurier baventurier te eh. naoloba boye eya na difficulté mosusu tokomisa moto aventurier eh. eya na bapiaka mosusu soki eleki babafe babi mobali aza pia piaka or piaka te yokanga oyo naolobaka koyoka ayoka nani aboya ye motu te yeba mpe mutu moko te azalaka na mposa atika na echec koleka bani baninga eza ndeke periode bino nzambe afongoli mpana eza kwa kaka mm. ekomela nga mm. nabeta 6 ans na kongo nabundaka me emonanaka te eh. nabima lokola nakota kasho osala nayeba lika likambo Mawa Nzambe ntango ekitika na nzela na lipebi ebimi na se retrouver. Okay. Mama na opesa conseil. Ekota yango nazoloba awa. Hmm. Soko omeki kozwa chance ya komona lipa kanga monoko. Okay. Osunga osunga te fanda nye. Ka okay. baninga talaka. Okay. Yo kaka ngo mawa po kozanga na bango eza difficulté monene. Oyo azwi ata bosololi te aza na bato ya kosunga epesi pays ki kimia. Soko ondimi na quartier ebele bazanga yo moko betaka tolo mokolo koyinde bakopiye yo. Yokanga bien. Lingana na esika bofai na lopango ate olambi te moto baninga epela bakobendela ata ba bana. Yango ba kalikilo na Kongo ezalaka te. Kongo ya koma soki azwi eloko fa pimela baninga tu. Nayebisi yo ake azwi cope na mosala babengi ana bato ebele akezwa bacamarade ya libanda boyi bafamille bapeti na ye bandeko bakemba mpo bamona ke prete nde akabelaka bango bamona da danger mais bato ya libanda ayebi ta mpe bango cope mokolo koyinda baleki na nde bakozwa ngambo koleka bato asungaki abeteli na masolo awa patron amona babola pamba ndenge alekaka na jipi totanga te amonaka biso voyou hmm. mais mokolo patron akufaka bakolaki no bakola na ye basundolaka ye eh. na morki bato babalolaki bayataki bilamba ya suka lokola akusha mwana moke bapapa balemba batanga te nde bakobaloka kwa makoso yango makambo pasa opesa 20 000 fana elamba tolatisa ye kipato na ye na nge na maye wo bandako asomba asundoli balwele sa de fete lokwa voi voyou ekota pase bakomotuna elamba ekoki boye eh. oyo ekoki tia ye maboko boye latisa ye bagan basie oyo azalaki pire oyo mosika akitisa ngonda dangu pire akomi ene enemi bavoyi bakomisi ye nde ndeko oyo soki alamuki akobengana ba bango challenger hmm. yokaka te yo ekota ekota bien oyo akoyoka ayoka oyeba ke tout est vanité vanité de mona moto nyonso normal voilà babola bazalaka na rien so omoni accident bawelaka kosunga ndire bakopia mbongo voilà mais bazalaka na puike moto abi abika patron aleka mbongo so amoni accident alekaka pembeni etali nge te baza bana na nga te famille te oyo etali bango etali bango maza na mbongo akopesa beti kara hmm. ake na mbongo aluka ndumba na ye soki nana kosala fete akende wa wapi ebela bato bakoti na misala ya leta azomona bato batanga basisi kasi mpo azwa bango kanai akezwa ba beau frère na ye nyonso na bana kasi atie mwasi litoi na pokwa na midi asengi ya na ye eh. yaka banda ekoma bongo po mboka oyo nayebi so te ke rdc akoma lokola papa moko akwiti ayaka batiaki maboko na poche na bato nyonso rdc akomi lokola papa moko ayaka na kwiti baka otike na pusu ya solo wana ko moto ayaka na kwiti afuyaka poche te motu tiatie maboko ok na bato batanga te lokola babiso kopostile yango mpe tokenda tozonga pasta motu nyonso akomi kaka kopostile akomi naokasainga pasta fo asalelanga campagne eh? lingala na ye nano ndre moto abokungu ikela babilo obongi na tolotolo okomi na niveau opostile te pasta sikoyo elongi esala ke motu nyonso akoma kaka kopostile ndenge azoloba na ngai atuka lokola mpenza bato ya kala eh, omoni ke pasitere John maponami oyo ngai mpe natii lokolo oyi kotya lokolo so epe ngai mpe nakoti na omeka soki oyoki lingala yango mabe okanisi ye moko azobeta masolo ya zamba koma nde masolo ya seni ngai mpe natii lokolo eh. Eh, bato baleki ebele lokola liziba me ngai eh, oyo akende kopesa cour en tout cas Congo ekomi nde Congo en tout cas mboka oyo tolena tozonga sikoyo Congo ngo ekomi kaka motu nyonso oyebi lokasa na ngai oyebi lokasa lokasa se mbongo no lokasa eza nini oyebi lokasa na ngai natuni yo numero combien ah, sambo na mwambe na tuku libwa ngai me oyo moto azope en tout cas auti kuna mama navandi ngai en tout cas sikoyo ozongiselaki réponse nini nakoloba nini naolobaka eh. saloleka soye ntango azoba ngai motema azobaka me yo na otiki tolotolo te o masolo akotya mitambo na zamba ozotika zamba orphelin oh. mama mpe ezokende Parce que c'est ce nom. Pourquoi mon nyonso akomi na députation? Batimbelike kuna ezofuta. Ah, ok. So ozokanga kuna ezofuta. Bakopi mosusu efutaka te kaka députation. Ebele mpe bazopostule bakoleka te bakende mpo bateka bavoi. Ya solo wa. Ekomi lokola mombongo ya zandu. Ok. Natie libaya mpo ntango nakozwa ata mwa 35 personnes nabengi akoleka natekeli ye bato. Bino bozozela ya postule ya postule mais bino ntango bokovote ye kuna na CNI atekeli bato. Yango bazwaka na quartier apesi bino ba tricot tricot bato akaliki lokwa mombongo ti asombi marchandise ya 100 000 wana asombi mais 2000 tricot nape bango ba 5 dollars 5 dollars wana betakaki na machine nabebisi nyonso 2000 dollars ntango akosala élection aleki bozozela élection. Ye déjà ntango bovote vote esko kuna le abengi oyo mosusu ko aza na titulaire. Ah. Tala ngai toza na yo zwa bavoi na ngai Yango oyo. Ale kuna bakatele 30 000 dollars wo. Bino Ah. bozozela yaka kozwa nzoka ye kuna asi asengi démission. Asengi Okama démission. kaka nazwi te turo oyo ya Nzambe asunga nzoka mbo oyo bovotaki atekeli baninga bibi na chando. Voilà. Apostile sa abima mapeye ji jeep. Donc ekoma nde commerce kopostile. Nalobaka makambo ti bafandi ye ayebi nde ndenge nini. Nalobela polele. Ah, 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 Mama ah, partout ah, mombongo. ah, ah, Nga ah, nateka ah, kiti ah. na bisi. Ya solo. Oh. Oteka kiti na bisi su ndeni pasta yo. Kana challenge. Oteka kiti na bisi su ndeni Na pasta. matadisa transco. Papa namonaki ondira atondaki trop to maladi. Azalaki na deka. Ya solo. Natali esu natali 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 4 fana makonde ezoningana ngai bio ti tokoma akokwe Akokweya. neta ndo baka ah ando fete ozokolobaka Ah. na piako naza nango mpe ah, akozongisaka tike na ngai na kiti eh. Oh. Ekoma mpe bongo. Nalobaki kaka koloba mpo na mai ya sona taka napesa okome ngai bia ata 2000 kaka. Ya solo. Mama naboya 2000 ntango apesi kaka 2000 ngai biyo fanda neta fe nalongwe epai nake tema sikoyo na kiti ya nsima nazotaka ye tokutana te pamona teke nakitaki te. Donc ye mpo na ye la okitaki. Chando yango wana 2000 esauve kotema na kofanda eloko moko biso etiki nani Ah. ememi biso yango tujeni makolo makasi asa elembi ape Apema. alors ye moko aye na mbongo naboya. Ok. Kuna komi na Pasta. kalki babisa befona matango 5 nakokisa 10 000. Ya solo wana. Challenge. Merci beaucoup pasta. Nete so ozo comprendre. Ekota. Ata mwasi azemi na bisi natikelaki place te afopi ya mbongo. Kwani? Kote basentaki oyo nazalaki. Ah pasta. Yanga Kwa nini? nini pasta? Yanga nini? Mpona nini? Yanga nini? Babi mwasi azemi faut Ya koprivilégie nini? ye. Yanga Eh nini? pasta, faut koprivilégie ye. Eh pasta. Ebela bato bazalaki te maka pembeni na nga ngai nde elongi ya boboto. Osala nini? Pasta alobi toganyaki ti. Eh, toganyaki. Ebetaki eganyaki. Esalaki yo ndeni? Esanga ndeni eza yango normal. Osepela ete esanga Mama, lokuma baganye mboka. basali bien. Nazo bano bien. Eh. Oyo nalingaka mpo ezala na Congo bokocomprendre te. Un jour bokocomprendre. Soki olingaka Congo ezala ndeni? Nalingi Congo mutu nyonso ase sentir que eza pays na ye. Ok. So oyoki nga. Ah, Tolingaka Congo na parti pris te. voilà. Tala makambo ya match ntango toke mi-temps. Eh. Namoni bato koloba mpo na pays. Eh. Makambo ya bale toyebi epa bana mibali. Eh. To basere moko mpe balingaka match bakota kala. Eh. Mais namonaki sere moko asala bakona makambo ya match boye na stade. Eh. On dirait atiki bureau ayesi koloba wa wana. Aolia mbongo na 4 places. 4 places, voilà. Otalaki te? Namonaki ko. Na mi-temps. Na Sere moko boye boya na Congo totala. Soki olandi ye makambo ya match même na moi atelemaka te. Eh. Nayebi bato balingi bale même mikolo match ezalaka te bazalaka na libanda ya stade bazotala ma Match. Ezala ba fille ba garçon elobeli na bango otimbelaki bakotaka match. Eh. Ye bazwi ye kozwa. Eh. On dirait nani ya ministre. Aliene kaka. On dirait mwasi ya. Eh. On dirait tata mwasi ya ministère. Eh. Eh. Yaka nanu tika biro ya koloba su awa. Topia bango te mpo mbongo ekokende na jebisa yo. Eke na Makambo ya famille. bale so ekomi na makambo ya malonga babengi bakonzi baya. Voilà. Bale esundamaka ekoma lokola kotelengana batikali bato balimona bapasi. Eh. Pourquoi bazwaki bote supporter moko te ya vita to ya imana to ya bilima. Eh. Moko namonaki lokola ndundu boye. Eza moko azalaka pourquoi bazwaki ata se eloko wana. Asa eloko wana, Bango nde c'est banyokolaka ça. na ba Na bale. Bango nde Bazwa bazwa tantine wana. bazobina, bazobina. Eh. Bakeka Eh? tantine moko mpo monake Congo eza na parti pris. Eh. Makambo moko nalingaka ngo te. Eh, oboya yango ah. Mama, naloba ngo na parti pris. Eh. Nazalaka na surveillant. Kimoyibi na bango eleki ya puku. Ya solo. Puku ayibaka taka so na sisi mbimbi moto akokima nga mpe na lo na longwe. Ya solo wana. Naloba nyonso oyoki ngo original. Eh. Mais parce que ya mutu moko boye. Mama, atinga sika- tokangama nanu awa. Eh, tokangama nanu awa eh. Na motema mabe eza na mboko. Motema mabe eza na mboko. Alors Congolais alingaka Congolais te. Naloba na yo vérité. Hmm. Baza na miyibi moko ba excès. Hmm. Bayebaka te ke nayibi mingi no bafuti ngai na pema natikela bango mpe espace. Bango basala batala wana Pan te. pan pan. Koyiba nyonso. Bapesi ye prime eloko yango oyo amérité te bapesi ye prime. Ok. Bafutaki déjà na mosala oyo amérité te mazosa Azosala. azosala. Place batindi asala azokoka te mais bazolela yango mbongo. Hmm. Oyo batindi asala mpo na bato wana orakende opesa bango mbongo basala mpo bango nde banyokomaka nango ye moko so abima asala 3 ans. Ale ya koto batindi eke koma omonaki te. Nalobaka makambo na analyse. Ozo Est-ce que koala tantine nini wana te? mpenza tala bakotaka match 4 Non, fois na non, non, stade. je ne Aloba crois mpe pas. makambo ya Congo. Je ne On crois dirait pas. tata mwasi ya Congo ye nde amabokilo na ye. On dirait batiana zemi. Sasa wana mwana osepela nango te. eh? Dana bayaki. Komona Okata na match. moni ye na siliki. Okata match. Na balinga kutu bapola. Oh! Mama nazala na Sylvain. Oh! Nalingaka esengo ya parti pris te. Ya solo wana. Nalingaka esengo eza mobimba. Oyo balingaka bale tika bango na bale. Oyo ya miziki te bango na miziki. Makambo na bango ya politiki nani akota? Mutu te. Bango na bango balianaka mbongo kuna. Balianaka. Tomema gari ya pamba. Ya kuna. Bayaka makolo ngulu babimi na bajipe avant l'heure ekoka. Yango nde Oye na makambo. kupi te me bapesi yo médaille ozweli wa wapi? Basala pasi Boni ekota. kosaka na Congo boye. Oyebi ke Congo bato basaka nango makasi. Mama même lifelo leka des autres ezalaka ata na ordre. Hey, Congo ordre eza te. Oh. Lifelo bakopia bapete oyibaki ndambu pete mo moko oyibaki mibale pete misa misato oyo asalaki mabe koleka ye kantine na pete ya ya oyo boni boye ko mais awa te oh. Mais awa te. Oye makambo ti natalaka motema pasi. Na Congo hein. Mama bolingo eza te. Ata mukie. Kasi na so oto santi ke bolingo eza te. Eza te. Bayebi kotikela baninga espace te. Voilà. Na nyonso bango. Balingaka bango. Baloba no polele. Soki omai na makambo etali esengo ya pays. Quelque bato baka na bureau bayeti libanda seke bamoni mbongo yango batie mi miso. Bango ezalaka bongo ti. Oh. Siko bato mingi bakoma na genre bango mingi ba musiciens. Eh. Ba musiciens pe bakoma na genre. Ya solo. Tous les musiciens musiciens. Bakoma ezala yoka ngai. Ezala profane ezala chrétien. Eh, eh, yoka eh. Kanda olobi bakopia mbongo basalika mpona ba musicien hmm. baponanaka bango na bango lokola bayeba mingi koleka baninga. Okay. Tantôt botikaka na kombo mais musique eku ekufa. Bana ya mikene bazopesa si succès. Mpona kobenga bango baya te biso ba doyen. Bawela kokota na biro ntango bakobimaka bango na bango bido. Yango nalobaka mbongo balobaka ba musicien baza nango ezalaka wapi mpo mbongo leta etyaka bango buzo buzoba. 8000 ya leta esisi bango mayele koswana-swana. Namelaki 2000 dollars apesaki 500 atikaki na 300 mbongo moko lokola batekisa. Neti mpe Fally asala mosala ne bien. Mama, bango nyonso na nini ba congolais asala sala te yanga nini etale na makambo na ye na mabe nde kaka kufa ekosa mwana mboka mwana mboka arena ezala ye eza mama naloba nalobi na englobaka mm. eh, ngai nayebi oyo te nete bango nyonso soki ba bacongolais merci mm. mais nakipaka bango te mpo etali nga te mais nalinga bazala mpo ba bacongolais mm. problème na ngai sango ya congo ekende mosika ah. mais tous les congolais toza na congo faut to revolte toza makanisi mabe mm. soki obimi libanda akumisa congo mpo bapesa mpe ki kilo mais na kati yebisa bango vérité mpo makambo échange so ozo comprendre donc faut tokenda nde bongo eh? Oh. Naza noir sur blanc oyo pays te ah. mama peya batraitre ah. peya balokoso ah. bakongole lokoso eh. Ata moto atenya atondaka eh. moto atenya atondaka eh. Mama nazalaka na tenya yo oza na tenya epasa na tenya ya solo tenya yango ya kolia oyo bia tenya nini mama nazalaka na tenya moko afa bino bodame fonga na video me neuf bikolo soki lelo nde bamemanga na église bakango ndoki kutu ndoki te envoûtement ndoki eza pepele envoûte pasa nazalobela yo o mboka challenger alali awa pays mobimba omona bato angaye na eloko ya moke nzela bino moko bolekaka ebandi libulu mpo na koya kotiaka nsima moko 10 dollars basate na zela ekangami toleka te Basate. tozela ekoma ebele tolela yango mbongo na le na leta pasa mbongo mpe ntango ebima mosala malongo esalama te zolo bango na oloba wa esalama te elekela nga ko bapostila boye nini bomoni na kopostile sikoyo pasa tokenda kopostile ekomaka ya kokabela bato bambongo na bapolo na babasi bayebi ke yoka bayebi ke congolais aza zoba voilà congolais akozala na 100 dollar obenge likambo ya 4000 na bouteille ya masanga awangani sana na ye abimi zo zoba okosimbisa ye drapeau na tricot abandi kopepapepa likambo ayebi te azoseka te bafilme ye ntango akokoma ntango asutuki lokola alangwaki ina aleki ndenge nini kasi yo nde osimbaki drapeau ovotaki ye voilà voilà 4000 francs na bouteille moko yango nde makambo congolais tala na banzela tala na mama banzela nalobi e ngai naye koloba tous les mokonzi ya pays Eh. baka mabe te baza mabe te ndimanga naoyo bango clair ngai na vota président Kabila sans Kabila. moto aconfirme nga Depuis où na fils? 2006 na 2011 fils Ok. na vota naloba bango alongwa nde nazo témoigner Eh. na vote na esengoki aza jeune lokola ye makambo échange Échanger. Ndenge ebebela na kati ekamwisaka nga, me na vote mpo na esengo. Yokanga, yokanga na verité ndenge naza awa. Naye kotala makambo président Fatshi azosala, namoni ya moke misato. Conviction na ngai eyaka na ebele te, na sini bayebaka joko na babi ebele te, mpasi ya kokata vrai joueur ye ye wana. Selon ngai, natalika batrace ya moke, alingi Kongo, maza na bitumba ebele wana. Nalobi bacollaborateur mingi, ngai nalingaka te nakuta na ministre wana. Nazoyo bavérité, soki ozokanga tanga bango nani. Natangi te. O ministre, député, nalingaka bino te. Kwani? Mpe bamiyibi. Bango nde en fait bazoconduire président na erreur. Oui. Ok. Mobali angani atiaka mbonga biloko, mama molambi mabe, komekameka na moto, kobomba mbongo awe ya wenze. Papa lokola atiaka kataka nti bana bato, nzoka bana basili matama likolo ya nzala, batondaka te. Donc pasa baministre na badéputé nde bamama président papa. Mpo oyebake baa mabe, talaka comportement na bango na nzela. Oyo alingi mboka, soki amoni population, akelaka bango mawa. Tosi tobonga, bango baa na pasi, kotamba na bango ya vite mpe na badesa esetu bake luka li lipa. Ngai na ye na jeep, nasi na bonga mpasi, nake na freine, natika bango bake bango te, wa wa wa. Tikala bango nzela. Place mosala etindi te, azowela na bato mpe bapesi ye feu vert. Place pake eyebani te, pakende otya litoi na kimbu na kimbuta. Natalaka bango, batangaka, batanga, me nandimi te batanga bien. Oyo atanga azaka makambo lokola pasteur. Pasteur abangaka makambo mpo azobanga life lifelo. Oyo atanga mingi abangaka bakodi mpo kashe eza wa wana. Kotango ya bino makambo makasi, botanga te, miyi miyibi. Nazalaka noir sur blanc. Noir sur blanc, noir sur blanc. Kotanga ebandi awa. Mama, moto akoza voi soki abandi otanga ba abandi ozonga normal, grâce ezopekisa bikila, code pénal, code interdit, code cachot. Bino botiki classe, botiki mpe bamisala leta na balabala, kotambola kwa kuluna. Aza da bakoma te. Mandaku. Boko pasa pasa siko chrétien ka mutuka na ye. Mama, nazoya biso nayebi bango. Chrétien ka mutuka. Namonaka bango malamu, naka natiaka bango ka te. Ya solo. Mama, nakotia etanga nini? Nzindi soki aza likolo ya nyaka, nsoka bakokumisa, nzoka ozoke nke nkele, naoka bango nkele. Ya solo wana. Baza illégal la plupart, nyonso te, majorité baza illégal. Mama, nazalaka noir sur blanc. Noir sur blanc. Mboko fe bonga. Ya solo. So toza na bolingo te mpe ekokweya. Mboka lokola Congo ebomba nyonso, tokotika na soni oyo te. Baganda, bagambie epilaka biso. Mboka moko baza na eloko te, ni nzete, ni taba, ni ngombe oyo bakenda kotala nga. Mama, mboka désert epile Congo na affection, koboma bato ya kobomba bato. Bapays moko désert, zamba na zelo, kende otala makambo ekoka, bapopulation bazosepela. Congolais ke kuna bazobengani koyawa te. Congolais ebale na ebale, mbisi nano etonda Congo, me pas de pêche eza te. Tozoka bambolongo eutaka libanda, etelami soka babunda bakuluna. Pays nini oyo omboka betela to? Bambolongo, mbisi esala nini? Mbisi esala nini? Kende osomba bambolongo ba 2 pisi, 8 pisi, oyo eyaka na bachambre froide ya mibeso, ata bafrance antiki mbisi nanu, mbisi makila nzoto mobimo ndele babundaki afa abimise na ebale, nanu ateki te, liso ekimi. Ozomona, me totiki bamboto. Awa. Mama, na aloba na yo, bangolo bakamwaka bambisi apo teleka biso nani na nini. Ok, bango nde baleki. Tosala nini? Toliamaka te. Bango nde baleki bambisi apoto. Mama, naloba na yo, tala RDC, kende na bawenze, bambolongo batielaka biso misato 300. Tala yango sikoyo. Zwa valeur ya Congo na kilo, zwa bomengo ezalaka na Congo, compare population nde bavivaka, ebalani te. Ata moke ezoconcorde. Ebalani te, nde na regretaka ti lelo. Ezoconcorde te. Tobimaka l'échec na bapays mosusu, totelema na Bagambie, Balesoto. Kongola abwaki ngunda na Zambie, Kongola abwaki ngunda na Angola. Ah! Est-ce que Angola, parce Angola pende kotema na RDC? Mama, nabi na mawa nde mpasi na bake te. Nzambe akomisa ngai te aveugle, namona Congo te. Ti okufa. Mama, na bano polele, ondima no nga te. Kolo eloko azalaka na susi koleka moto azolia mbongo na eloko na ye. Population alinga Congo. Même na match, kende ota alobi batia ticket soki 10 000, or ticket faut batiango na 3 000 mpo na population eza na pasi. Voilà. Batiango cher, mais tala population etondisi. Susi ya mboka, tosalaka te misala ya pasi mpo na mboka tofuta mbo mbongo. Eza lokola mwana moko alingaka ndako te, asalaka kikulu na libanda, mais soki akoti kasho, mama na mabisaka mbongo na pa ya pasi. Nde tokenda kotala Congo, toliaka ni 100 franc, tozokemba sa misala, mais toyi kotala match, topola toganye Congo na biso ya yango oyo. Ele kokoma na place ya bisango, bango baya kolia mbo mbongo. Préparation 10 millions. Eh. Population aliaka rien. Otie mokongo na kijournalier munde libana azofuta 2000 francs. 2000 francs. Bakonzi baza kara. Voilà. Kutu libana abengi ye bayaki nasalaka ndenge olobaki asala bango bongo. Est-ce que pas Oyebi l'étranger ti bayaka. Eza pena normal ba étranger ba bakonzaka biso pena étranger nyonso kosola na ye. Ata opesa ye feu vert akonyokola bato misusu kaka baza ya mboka na bino. Ti bakendaka te bapesa confiance bakende seko na pembeni. Voilà. Baloba mama na ngai. Basekaka biso. Moto mona alobi français ambinga na veste nde traître. Mindele bakendaka eza ba Libanais baba tomona ba Juda Bible ba Juda ba na Congo. Ya solo. Babaka Juda Bible aza pete. Juda Congo mandefu awa. Ondima no nga te. Nondima te ndeni pasta. Ondima no nga te. Naza ni politicien. Ni politicien. D'abord nakota politique ndeni natanga te. Politique ezalaka kuna potanga. Mama. Ya solo hein. Komona bango na bango te. Balinganaka na. Te. Oyo aza na place oyo azoloba français na te afingaka kaka. Eh. Tala bemisa politique namona moko te akumisa aza na place. Jamais. Azali kotomba te fo ngai, fo ngai, fo ngai. So mpe batie moyi, moyibi. RDC. Population bino kaka kizengi, tata ni akobomba biso mala malamu. Aza te. Tobima ba kizengi. Na mboka oyo. Vraiment. Soki ozo comprendre nga. Ekota pasta. Okosala mosala be tozosala. Ekokoma na yara kofuta moto aza kofuta so mosala amoni ka kaka. Maloba kofuta na kotinda ekomi di différent. Congolais. Okomi kobotela ba incompréhension. Osalaki mosala mpo bafuta okomi kobondela. Ah. Oye kotala mpo ozwa salaire okomi omemele bana. Ah. Oye kosokola te epesa savon na nika e. Moto aye kozwa salaire akomi onikela mvama mwa mwana. Et pourtant mosala osalaki eh, po motema elemba. Mais ye na kofuta ekomi kaka jeudi abengaka na affection mpo ya mbango mwana mama misala ezozela yo te yaya olali kaka wana maloba pete mpo deya makambo eleki ekoma kaka le 29 le 30 akofuta le premier abandi kolamuka na elongi ya kanda mpo soko bima dasoni salaka mwana ngai nafuta ye mapesi nga ka kanda bakongole lelo na ofuta nayebi mboka oyo mama oyo mboka te oyebi mpena mboka oyo bapeuple ya Congo bayeba bato na mingongo likoka koswana bongo yo moto ozotala ya solo mama mboka oyo yoyebi mpe yo te yango telema liboso ya lopango na bino te omonaka su bamwano bakenda bazonga mboka nazofungola yo nyama kokaka mpasi te pasta basala nini nyama kokaka mpasi te ya solo wana mabanke tomonaka mapungupungu ebele bazaka lisusu bakenda wapi yango foyeba eh pasta mpe mabanki mwa nazoyebisa yo nazoyebisa yo bakenda batimbe baza na bakwamutu batelema telema ah baza susu bataka balingi yango ti kisasa kolanda ta bato te botala te ya solo wana mama meme ngungi soki ake mboka ayebi kouti kisasa koswa yo te makila mabe makila etonda poison baliaka mabe soki pasta lelo mpenza ava mboka mpo mboka na biso ebongesaka bolingo mama eza eloko te bolingo yoka nga soki dimanche to lundi nazalaki na nsele naozonga boye namoni mpenza e blocage bakanga biso nzela na kibomango otali mpenza bambila moko babimi bazotambola nga mwana abi tin namoni solution eza awa yango heure moko mama président Fatshi Nzambe apambola ye nalia eloko ya mutu te nalobaka nazomona batrace aza na susi malamu eya bacollaborateur boyede ye bozala na baesprit lokola ba Jean Pierre Bemba ba véritable congolais ba bango ete soso comprendre naloba no polele na ministère neti tomonaki papa Kabulo ti batie na ministre ya sport nasepeli mpo nayeba ye ka kala soki achange nayebi te poste yango basalaka nini mpo echange ba bato po papa na moto akala mama na commentaire ayebi nyonso ayebi mpasi est ce que sport eza kaka bale na Congo kende otala ya basi basport ya basi pourquoi tokendaka su te bana ngani bakobeta bale bien comme l'air ya voyage oyo yaka soki ozwi zemi te mana tyo na liste eza te mwana soki obeta bale na mapasa na libumu okolenda na coup de tête nde ndenge nini mama oyo mboka te. Ekota pase. Mama, ta lifelo ezalaka na ordre. Lifelo ava mabe ebanda, balobaka boko bokomba. Makambo ya lifelo eza na ordre, okendaka na lifelo yango. Nazoyebisa yo, nayebi ke lifelo nde etonda desordre, po lifelo soki olie olokola basani bakobeta ofimu poko osali bobo boboto. Mpona soki olie buka sani ata kotala mabe na ye etomboki mingi somi ye yeyo naseki naobetela lifelo koba e nde boye. Yango. Lifelo eleki liboma. Ya solo wana. Liboma eza na ordre, mpo liboma mponaka fulu. Oh, liboma mponaka fulu. Liboma mponaka fulu yongo te, liboma lala na bafulu nyonso. Ah. Mama na bafulu mosusu, liboma talo liboma mama na bano polele. Oh. Kondima nonga te, liboma lala na tous les fulu te, aponaka. Ya solo wana. Oyo naoloba ndenge mboka ezokende yango, omoni boboto eya, bateyi batika kodistraire biso, bakende koyebisa bato bakutana na bango mpo basenga mbongo ki bozokamba bien te. Bozonga na ABC, makambo echange. Mboka kala, badavid bakamba sa batanga bapesa pays ordre. Bokomaka bokende na ministère, bape bino 50 mille, bobimi, ekomi koswana. Nde bokendaka, toyebanaka te, ere koswana bino ya mbongo nde toye toyebi nde baproblème to babenga bango, babenga balobaka te. To bazwa baproblème, tozwi. Alors nga nazwaki moke, ye akotaki mabe, ngai nalobaki bien oyo kuna boye, tala bango. Lelo rancune ekoti mpe basala Nzambe mingi likolo ya bambongo. Faut bato nyonso babanga yo. Mokonzi, faut banga mosala ya Nzambe, mpo oza numéro 1 ya représentant ya Nzambe. Mais bino bateya lelo bokoma pepele, député, ministre, ene azomona pa pamba. Ntina politike, basala Nzambe bakoti. Mama, biso mpe bazala lokuta. Nzambe atindi nga makesa makambo ebimisa échec. Nzambe akosaka oza lokoso wana ezola biso bilobaloba boye. En tout cas, bato ebele baza dina kosambela Nzambe te. Aloba na yo, oyebi ke bino bosisi bato nzela Nzambe. Koma Nzambe abengaki yo na makambo mosusu, ekokóma na politike. Mosala Nzambe asolo, bato ya leta nde bakoba te, yaya po apesa so solution. Yo kotinda kopostule te, otunanga mpe naza postule, okende oluka nini? Vrai mosali balukaki koluka. Naloba na yo, mosali ya Nzambe nyonso balukaki na bapays, bobenga yaya apesa solution. Vrai mosali ya Nzambe azalaka fier te, azalaka mpe lokumu te, awelaka mpe titre te, bakobenga boyi natuna Nzambe. Nanu kutu basete azowelela na bango, tunga nde numéro 1 yango nabangaka bango na lola, bakotya baabraham kaka na bamoïse. Mais lelo balongoli mpe pasteur Dodo Kamba na poste. Yanga nini? Kosa mosala Nzambe. Nalobi kaka yanga nini, azala alongwa yangani nini? Mama, nga azalaka claire, nazala na suivant, nalataka makambo bilata naya mokili nga moko. Mama, nga ntango ya kuna katele te. Ozala nango te. Na buke na Kongola babetelaka ndako tolo otondaka. Ndako otondaka te, ebeta biso ya bavoisin, mpo kuna ndo ozolela mingi. Osarola te. Yangani. Oza na carte te. Mama, elongwani nga Congolais, eboyi nakola. Pasteur. Banini? Mais eza identité te. Identité, nga na identité te, po identité te, mama. Soki otambola ndeni? Nalalaka makambo ozoloba, moko koyeba valeur ya makambo oyo naoloba, koyeba moko bokoyeba valeur ya makambo, bokocomprendre. Oza na carte d'identité te, po ani? Mama, toza mosika na réussite. Na Congo. Réussite eza baambition. Namoni équipe sa bajoueur ya malonga babima champion. Ko réussite eza kotala bafamille oya te. Réussite eza kotala pays ovandi te. Réussite eza talanga moko kolonga na kosala nini po epi yanga raison. Première raison eza yo, ntina na nga nini? Est ce que soki nakomi na échec, nana kolinga nga koleka nga? Famille nyonso omoni bakolinga ndambu koleka yo moko. Kolo oyo eza yo, bakolinga ere mo soki eyindi, bakotongo su pembeni, me bandeko no propre po oyeba makambo na oloba. Ekota. Mama, kondimanga te. Soki ondimi nga, kopia nga raison jour yo moko defandaka yo. Naopesa conseil sérieux, okoyaka mibale te, okokwea na makambo mosusu likoya kobeya kopesa yo raison. Kokabelaka yo bato te, bakolinga ndenge yo moko ozomilinga te. Eya na lere moko balobi asomo baluki bato batongi. Or soki na vie balingi yo kote oyo, bazotonga kote oyo, okomi mame mame. Linga kobunga, okende makambo bacolo, oza esika salite, mozozwa lipo, yo moko ozwi raison. Voilà. Lala na kikuku, masilo afinga oyo, bana bazokola. Mwana azo bazalaka te. Tala, nayebi te, namona bana batanga te, me bapesa papa valeur mpe bakola, basala bamétier oyo Nzambe apesa lipa. Ouais, c'est Na ça. Bible, basi ebele balata alliance te, me Nzambe apona bana bango basalela ye. Nzambe. C'est ça. Alors Là, vous avez raison. Obali te, kozala boye te, oza marié te, marié te nini? Mais kobala mpe eza important te. Mama. Pasa. Vanda, boyela kobala sa koluka. Eh, mabe. Luka nano obala. Libala eboya nani? Avec aza na basi mibale, babundele sa mona bango, bongo moto akotala. Avec Ah. ala basi mibale. Ah. Eh, pasa. Lokota ata 5 mita, mwana babala ndumba nini yakoboya yo? Eh. Ndumba boyo te. Ndumba atalaka coupe te, yaka mutakala, me ezala na mbongo. Kocha simba ata na loboko, ata mono mutakala e babengo liboma ye ndumba bayaka mobali na ngai, yaka pesa mbongo, nzoto yango. Pasa, bamoi mpe oleka banzela ne. Nayebi so teke basi na ngai mi bazali bachele, naolobele makambo soki oyoki, oyoki. Ekota mpasi, efanda, basi mpe baza bachele, deyo bache moins cher. Chele aza propre koleka basi ya ndako. Ah bon? Na nini, pasa esunga? Esi yo te, nalobi polele, basi ya ndako soki babotika mwana, akabaka nyonso na bana. Ya solo wana. Oya bazolonga mwana nye miyoyo nyonso, ye mwana asokoli te, alambi na solo mininga na nzoto lokola kisi ya ngungi. Eh, eh, ozomona mwasi akomi kele kaka mado yeyo mari yeyo, akomi lokola makoko masolo bamama kala, lokola batekaka pilipili esika moko, akomi lokola mandona. Pasa, sikoyo chele propre eza nini? Lere nyonso kati na pompi nini osukolaka esilaka te, nake pompi, nake pompi. Bo sikoyo chele eza nini? Chele aza bongo te. Chele azalaka na balere o ere papa alingi ya tout frame. Ah Chele bon? kutu bana tete asimisaki bangi, ai bokota ndako bolala. Chele so mobali alingaka mindondo te, po marché ali mpe so bima pa mobali oyo. Chele ataka bana boti te, ataka robe nanga soki okoka. Ya solo. Ah, yoka makambo na aloba. Chele ataka programme na osala po papa kwema ya nalasa soki boye elobi na tiango ya modele oyo. Ya solo wana. Chele jamais baboye na mibali. Chele soki omoni mobali akei, seke mbongo na ye esili. Chele nini baboya ye? Nayebi te chele nini baboya ye. Bando oyoka sango ya bachele nani baboya ye? Baboya chele te. Ah, nani aboya chele? Mama, oboya chele? Oboya chele? Seka bachele yango baza important. Basi ya ndako botriche makambo ya bachele. Donc basa, donc eloko osenga nde na basa ndako batriche makambo Eh. bachele, basala basa ndako batriche. Eh, bana baza 7 9, yo ozala ndenge ozalaka ere papa ye so bana tya pembeni, kolingaka te lere ya papa, bana baderangeaka yo. Papa abengi yo, mwana susu asumbi, otiki message ya papa, olandi ya mwana. Okosani. Okiti bolingo lokola 3 dollar. Mais na mwana fo kipe mwana te, pasa. Benga moto alibandi yango, moni soki mabala bana 4 5, soki aleki no moko basokipaka na bana lere papa ye solanga na papa lokola libala ebandaki jeudi. Ya solo wana. Wana conseil opesa basa mabala. Ayolobisa bino mpo baumela, tozalaki bien, aboyi nga, omitika kotambaka na elamba na miyo ya bana, olongoli mwana tui na elamba na yo moko tui, osala na papa monaka miyo ya mwana to lokwa médaille. Eh, pasa. Ntango bazomona epusana kuna keloso yango, atoyeli mai naomela su te, na pema nano, olongoli mwana nye sa savant, amoni loko eza mwana ye, yaka na sola nye mpo ayoka. Bobalaka, bokende mabala yango. Pasi wa munoko. Munoko na alobela ndenge eza. Oyebi ke mpaka ndenge bosisinga na maloba. Nazolobisa yo. Osisinga maloba. Makambo ata 600, soki nalobi bino so basa mabala bopo évanouir. Tika. Pasa, sikoyo natuni ye makambo ngo neti. Pourquoi tiai na quartier basi bazalaka ebele, me batiaka tia lika elate ene elekaka bino na ni na nini, bolati miso lokola bolati. Il y a des femmes, il y a Il y a des des femmes femmes mariées, nini? il y a des femmes mariées ezalaka basala balata mpe bien. Nalobi cheli nini? Bafemme mariée boyoka, bafemme mariée boyoka nde pasa oloba, pasa to change. Fo oye makambo na aloba. Ah. Tiela solo na mobali, on dirait libala esali 8 ans, me bolingani kaka na ntongo. Ya solo wana. Bosiko basa ndako basola bien te, hein? Okobenga ye, nazoya, toza nano na novelas. Mais moninga na nga toza, ah, na oyo ata na se orépondre papa na lopango, bofandi, mobali apesaka mbongo ya ndako, afuta mpo bofanda. Azalaka mingi te ntango aye autorité na olembisi ye pete mpo aliko apesa bata. Ah na oyo te talaka wana. Nabimisa mutu boso wana ba fille ya quartier. Loka bomesana nga na sili valeur. Mibali ntango azotala o mwasi te. Na ba no clair. Ota loka tobotene bana 4 5 ya kokima te. Or mobali moko te ya nyama kanga lopango mais valeur na bango mpo banyama ezalaka na kilo ti lelo. Boyoka makambo na oloba. Ya solo wana pasteur. Oyo koyoka yango oyoki. Napiaka conseil moko pete. Olingi olandi oboyo ofandi. Oyo na oloba nzela vie. Oyoki nga oumeli. Kendeka nde bokendaka. Français te na bande kobomisa liba jamais. Omona bana bana 10 mobali akima. Bana nani? Omona mwasi ya bana 10 mobali akima. Bazali. Ah, pourquoi akimi na bana? Fortuna. Pourquoi ayekama na mwasi atekama manyoko? Soki okompare kuta akokani te. Alandi place azwi affection. Aloba a ayoki. Asala bayele biloko. Andimaka na kitikwala esika bakopesa ye valeur. Na place oboti ne bana 5 6 mais ba langage mabe. Mobali aloba ah boye asala boye ah ngai te. Akoya te awuti kaka oza bongo. Liputa wana ozotambaka nango na bana atuka mama bozalaka mpe boye ozolamba neti neti te ozini osalaki boye oteli mwana miyoyo fwimba femba tia obwaki ti otie boye ozwi biloko meki ozwi supu otie kaka wana odundi obai na fenetre otalaka o oh, mado kaka ye bamvute te Pasta nyonso wana akobala ba femme mariée. Naoloba. Eh? Yo mwana koma esika mosusu batyeli ngai biloko na bino na nzala te. Eh, pajo nolia koboyi. Oyo. Trois tours kaka oleki biloko na kolia te. Tyela tala mbindunda pamba fo mema sani ya makolo. Eh, pasta alinga batyele. Servir yango. Tyela. C'est ba memo na haute voix. Ya maseki te. Baliesanga ba premier makwiti lokola bebe ya 6 mois. Eh! Pondu sa musui nazomema yango lokola shawarma. Ye moko azofulela nga. Eza mpe moto te ma wana kaka. Ntango nabinga mona abi jeudi kobima te na otikelo mbongo moko boye. Wana MTMC. Bo mama, affection bokozwa wapi? Na age oyo. Ah, boni boye ko. Boye batie balongola ko ba stress. Makasi. Esololi na ye. Esimba ye na ye na yo atika. Tika. Tsala taka nzela te. Nzela yo oyebi avaye mazosimba kati oyo kayende kolo nango. Merci beaucoup. Timothy na loboko toke na wapi? Eh. Okati prince. Mama ka oka tika. Tika mama. Namoni pene kaka bo bacheli ba bacheli ba numero na ba dimension ma to bino te. Pasa tika boya boyo bala. Bino te. Oya boyo bala. Oya boyo bala pasa tika boyo. Oyaka na fufu lokola kikata. Pasa oya boyo bana lopango nayebi bango te bakitila nga fufu na mesa. Pasa oya boyo bala. Ire ye nana za wana papa ye servir ye. Elobe deja wana petit nyonso ekimi mwana oyebi te aza koservir yo. Tantine balongolaki mwana nye ake asopi ake atya na pompe ale yo sotya. So olingi opekisa bandi so lelo moko azoyoka mama sikoyo natuni boye sikoyo eloko conseil opesa mpo basala mabala basala ndeni alobi basala mabala bomema libala lokola bobota te linga mobali nde bozalaka liboso bana baye furu ya bolingo affection mobali etika lokola mibala banyama basi ya banyama ata soso ya mwasi ata boti 20 fois arespectaka papa koleka bana ye nde aya na nga mpo naya na bino bino bokomisi mobali ayepesi yo bana okomisi bana valeur koleka moto aya na moyo soki oyoki makambo na oloba ekoti pasta calcul oyo bochange bokomaka se ebebi dadi tyanga maboko dadi libala ebebi dadi nalolana na tya zemi oh dadi dadi nzambe apambola tosuki awa oyo ayoki ayo ayoki saka na libala tosaka na libala Pastor, pardon. Oseki nazolobela yo mobali fo bomba ye alors nde eza mobali fo bayaka na safa baya koluka ye bimaka lokola bimaka lokola sentinelle ah bon naluka ye po ye nde ayaka na mbongo soki olivre apesi mbongo kuna bino bolali nzala keba na masi azali awa ntango soka na chambre oyo akoli nanu te mpona bakisela ye doublir donc parce que mibali fo tobombaka bango mama bombaka mobali ya solo wana porte ekite kuta na mobali nazo bano polele soki oyoki nga na biloko soki ebeli sani ya papa folongo yango numero 1 bavoisin fo basentir ke mwasi alinga mobali name bazangi nde mbongo kitoko me yo mwasi sani ya papa moto apiaki mbongo ozotyango na suka. Ozobenga bafi botanga na bango bateya te, manda etinda esani te, elingi esila me nalongoli papa te. Ezalaka. Bango basantiki mobali aza medio mediocre. Nalobele polele, mibali ebele bayokaka sa baloba. Eya na bana mpe bapesaka papa information ndako sa oyeba. Papa mama atiaki biloko me na cuka apesaki. Toyaki na bamando baliaki awa sani mosusu batielaka so nge bana bafundaka papa tiano oyo mama ayaki nango na mabe yayi sani na nga mbimbi balia bango na bavoisin. Mobali osanti ke valeur ebe akoloba ata bombi na archive, azotia sikoyo baprogramme ya bombi ndenge azoprépare akoki akokima. Nazaka noir sur blanc, tiela respect tiel. Soki amoni yo na mbongo, ata ayebi yo te, soki amoni kaka kifunda ndenge akogate yo. Yo mobali, libala esali 4 ans, onde bobota mwana akufa. Mama, naza clair. Pasteur. Ondimi nga, ondimi oyo ayoki ayo. Ayoki. Merci beaucoup. Donc passe na prochaine émission yaka totiaka basi mabala. Nakopesa cours nango, bayebake bango nde baa na faute. Ya solo wana. Libala eza malamu na mabe, mais soki okomi na mobali oza na ye aire moko ahin robe wana kaka ezalaka. Mobali alingaka baesthétique. Kotiaka bana na vansi te, otambolaka lokola mama ngulu abungisi bana. Kodefa mapa na mwana nsima na miyo yango moto kote tokenda kodefa, babenganaka yo mafilo na nango te. Kende defa papa acheri azomona yo na mwana nde boko amfute soki adefisi bino akwei. Ah bon? Mama, pourquoi acheri badefisaka nyongo esilaka te, mataka kaka ndenge ayelaka, ndenge azolobela nasoki nini yo na misapi kaka boye? Oye modefisi ozaki sardine, bakisaka esali yo kofuta, nayebi yo kofuta tiaka na mega etalela misapi na mega ye moko aza banano en tout cas. Merci beaucoup. Omoni te po abosana nyongo manike otalinga mpe po nini o oyo modefisi aka naseki kaka abona kosenga nyongo etikali. Omoni te amemi fo ozokwea me na koseka. Mama oyo ayoki ngai. En tout cas, pasa pardon, basi mabala nayebi te, bosilika te, bosilika te, bosilika te. Donc eya mateya mpasi apesa. Yango nalobaka. Donc oyo ayoki, oyo ayoki. Oyo akoki kocomprendre te, azwa basi ya banyama na bana banyama, compare banyama bakanga lopangu te, me basi babangaka bango maka makasi oyeba. Merci beaucoup, fidèles chers internautes. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre émission. Merci la confiance et fidélité au Pesa biso na KTG Culture Africa. Nayebisaka bino, nulle part ailleurs. Kaka awa na KTG Culture Africa. Nde okozwa mateya boye, ndeke okozwa banews ya boye. Wana bauti kolanda invité na biso ya mokolo ya lelo oyo abengamaki na nkombo ya Pasteur John Liteya Pete. Nayebisaka bino toujours, awa nde esika toyaka kozwa mateya, awa nde esika toyaka kolongola bastress, awa nde esika toyaka kozwa conseil. Napesi merci na baya nyonso basabona na chaîne na biso. En tout cas, je vous aime beaucoup. Yo motu nano s'abonne te, s'abonne massivement, okozala déçu te. Napesi merci na oyo aza na derrière ya caméra, oyo abendaki biso bilili kitoko boye, bomona biso na bandako na bino, oyo ngai abengaka le seul caméraman oyo afilmaka film ya Jésus, Lutete, oyo ngai abengaka honorable, nabakiseli ye kombo wana, eh, un bon tonton. Merci beaucoup na balandi nyonso bazwaka libaku ya kolanda biso butu lokola moi. Je vous aime beaucoup. Soki Yesu azongi te, tokutani mikolo mizali koya. Bye et à la prochaine.